Mobate biso semaine mobimba ti bokomisi biso na mokolo lelo papa tosali oyo tokoki kosala tosumuki na ndenge nyonso papa tofingi tocholi tolema te tolala lokuta tosali makambo ebele oyo kosepelisaka te tata matondo epai na yo pamba te ozali bolingo papa tala zo ya bazali na nzela papa komisa banzela pembeni ya banganga papa bikisa bana na yo tike avant de fongola monoko na biso esi elia ko bakosa na biso nyonso na komba tata pe ya mwana pe limonso tosengelaka maso amen. Mosika ona nini obombami na tango ya pasi bato ya lolendo bazali konyokola bato ya mawa bazali kolonga bango na mitambo bato ya mabe bazali komikumisa mpo Atanzame era manoki era maobiki sabiso asimo era manoki era maobiki sabiso oyo ezali na likolo awa na seto na mai oyo ezali na se ya mabele kofukamela banzambe ya ndenge wana te mpe oyo nazali nzambe moko ya zuwa bato oyo ba etumbu na bana na bango bakoko nango na biso tokosengaka mabondeli ya bato misato. Tozwi mukanda ya pasi te to ya moto maladi to ya nini biso na biso pe banzo toza na kimia te makambo ebele ezingi biso tobosanaka te na mabondeli Ezekiel 7 1 à 10 kotanga na komba nzambe tata mwana pe milio mosamba. Yawe alobi na ngai boye yo moto yoka makambo ngai nkolo Yawe nazali koloba na bato ya Israel. Tala etumbu ya suka ezali koya na mboka mobimba. Sika oyo suka na bino emonani nakongalisa bino na kanda na ngai na bizaleli na bino mpe nakofutisa bino makambo na bino nyonso mabe mpe ya soni nakotala bino na miso ya mawa te mpe nakobikisa bino te nakofutisa bino makambo oyo bosalaki mpe makambo mabe mpe ya soni oyo bozali kosala ti sika oyo bobele bokondima teke ngai nazali Yawe nkolo Yawe alobi boye etumbu ezali koya etumbu ya ndenge oyo bomona nanu te esili na bino etumbu ya suka ezali koya ekokwela bino bato ya Israeli tango na bino ekoki nzala makasi ekokotela bino mokolo ya etumbu ekomi pene somo ekokoma na esika ya bisengo na likolo ya bangomba sika oyo nakozelisa te nakosalisa kanda na ngai
na kosilikela bino tina suka na kotala bino bizaleli na bino mpe na kofutisa bino makambo na bino nyonso ya mabe mpe ya soni na kotalisa bino na miso ya mawa te, na kobikisa bino te, na kofutisa bino makambo oyo bosalaki mpe makambo na bino ya mabe mpe ya soni oyo bozalaki kosala sisika oyo boye bokondima te ngai Yawe moto nazali kobeta bino. Tala mokolo ya etumbu nzala makasi ezali koyela bino, mobulu ezali komata, lolendo ezali kokola, mobulu ezali komata, eloko moko te ekotikala epai na bino, ezala bato na bino, ezala bisengo na bino, to lokumu na bino, tango ekoki mokolo ya etumbu. Tobonela na papa na telemi liboso ya bana na yo, potela lesa bana na yo, mokolo na ngai kita olata ngai. Papa longola nyonso mabeka na ngai, longola o ayo te nzambe za musika na ngai. Mai ngana ko bimisa liboso ya bandeko na ngai papa ebetsa bango liba kupte kasi ete ya biso pete bana sema to bombana. Nzambe na simpimia na weza na kati ya bandeko na ngai. Bino suka na tsina maboko na otata mwana pete tata molimo na santu to bosengela amasantu. Amen. Nketo tangaki Yawe ona nini otelemi mosika, ona nini obombami ngai mosika, wana ezali rappel. Isom ezali nzembo ya David, biso no suto yebi yango. Mokanda oyo soki tata Nzambe apesaki biso ezali te potolelaka bapasi na biso na makambo na biso mosusu. Oyo ezali nzembo ya Bayuda. Na kati ya Pisom esungaka biso na makambo ebele. Okozala na problème moko ezolekela yo, soko tangi Pisom ozula mo solution. Donc kazala Pisom ndazala bandenge na lelelaka. Tomona na église soko kei donc yango ba lotanga journée mobimba ti bakobima. Donc c'est-à-dire que mukanda oyo ezala très important pour la biso. Na kati ya banzembo likambo nyonso ozana ngo soko bonde na musolo, obonde na motema na yo, motema na kofungama Nzambe akopesa yo. Yango wana tina ya mukanda na biso ya banzembo ya David yango wana. Tozala makasi na maloba matata Nzambe. Totelema makasi na maloba matata Nzambe. Tango moni pasi pe mitakatano moko ezali kokomela yo. Zala makasi na mabondeli. Eloko otunisa motema na yo fuka mabondela. Kozwa décision te na motema na yo, Nzambe apesi ngai mokolo Nzambe alobi boye, elobi ke bana na ngai bolelaka na mabondeli tango nyonso tu. So na lobi ke journée wana na kosambela na ngapete, na kosambela na ngate. Na baye na aka pison ona yembi journée mobimba. Si na kozwa pe solution na banzembo na ngai ona zoye banzambe pa répondre ngai pa mbate zali libondele mibale koyemba. Eza bongo. Mwana na mokanda na biso ya banzembo ya Davidi toleki. OK, na mokanda na biso totamaki Exode 21 à 17. Kanda ya Mibeko. Na mikanda ya Mibeko batata ba mama Mibeko ezali ya kolobela susu te. Mibeko ezali classe droit tant to bandaki banana école primaire tina ba secondaire to komi tina likolo kuna. Mibeko oyo donc restation et pas na biso. Mikolo nyonso Nzambe asala presque. Soki okei na ndeti bande kozana opportunité au kota matinale soirée bazalaka tango nyonso tu na tongo bayoki na poka baye bayoki na tongo bayoki na poka baye bayoki. Ndenge moko na biso. Mibeko oyo bana Israël soki obima ezalaki seke kokota ezalaki tango no sengo tolobaka soki bana Israël bakotaki te ezalaki po bazangaki kotosa Nzambe bazangaki kotosa maemaso Nzambe apesaki bango batalaki na bango te paso bango bamonaki pendant 430 ans ya kotambola na nzela bango bamona na bango ngo te bamona ekalika ba mukie kaka kena mboka na soki tokomi bakoboma biso pamba te biso tozali mikie batata ba mama
ngana lobaka mingi Bible on a combattu dans la Genèse, na ken Apocalypse. Bible kanga mi na libeko. Bible kanga mi na Exode 20. On a ni kanga mi na Exode 20. Nyonso yo ke kotanga kuna. Conclusion na ngozaka makabisa. Libeko boli mubisala. Nyonso yo ke tanga kuna e kanga mi na boka awo. Aleli commandement. Na obeta sete na ngai mingi. Ozala banzambe mususu liboso na ngai te. La maman maison ça passe. Donc biso tous ça vraiment na éviter genre na koloba. Parce que nous tout aussi de lobby yango. Donc tous ça va hypocrite peut tous ça va égoïste. Ceux qui na sali lelo et belé au bazan Afrique, bazo luka lelo ba comme na mboka au Brésil. Mais l'époque tant que yaki Brésil za ino mboka mo ezanga na motina. Ah, Brésil kaka. Mais la minute au Brésil est comme une valeur makasi. Tant que ça va nous que là sur le côté visé à Brésil à ce qu'on besoin monter. Mais papa si une banque qui a na salinga ina yo grâce. Le lot côté na kati à Brésil. Tala bizale biso bandini. Bana papa si mo kimbanga. Papa si mo mbanga lobi ngana za nzambe ya zuwa. Kozala banzambe mususu liboso na ngai te. Biso tokosaka ye. Tokosaka tata nzambe. Lelo pona pasi na biso, pona kozanga na biso, tokomi na biso ko trahir nzambe na biso. Ah bakimbangisi toza mita mabe. Soki to ye awa tozomona na etake toza bandimi. Mais soki to bimi libanda, nzoka tozeli bato lokuta tokosaka nzambe. Eza pasi. Eza pasi. Mususu alobi ke loko l'église na biso na na mokutu akopesa ngai mbongo. Na na mokutu akopesa ngai bilamba. Malamu na kende na église ya brésilien, kuna nena okende kozwa bilamba, kuna nena okende kozwa biloko, ndaku kuna na kozwa boyi. Yo tikali, oyebite kuna bapesa ka bilamba. Mondini. Pona nini? Biso to koma na mboka oyo tonga Tanzania ezala te. Mais na komi na ndaku oyo ndekolanga asambelaka. Mwasi na yepe asambelaka. Ngapi na asambelaka. Mais c'est meki nga lobi na ki moi j'étais to église na bino okende te. Nga na zaki mbangiste. Ah, tia, soma no fanda kano ka bonga bina okende te pona zaki mbangiste ko le tonga ezate na kovanda komi tu musapona ngai te mama bokende église. Na fandi na ngai. Na linga kate elembo na ngai ebunga. Bandeko tozana na pasi. Tozana na mikakatone bele tozana ngo devant Tanzania o nzamba totinda biso tosala. Tozoko bango na nute. Na sana mo 50% na ngai o bapesa ngeta ke kimbangiste. Ale na 50% wana na perdre ngo kaka boye pona bikenda kenda. Papa denge na zalaka jaloux na bilembo na ye. Papa denge na zalaka jaloux na bilembo na ye. Yo bapesi yo elemo mosusu oyo tambulaka nango. Bapesi yo elemo mosusu oyo zalaka nango tambulaka nango partout. Yo lobi te oyo yango te nga fona kende kuna pona intérêt. Batata mama to sala makasi. To sala makasi, toute la distraction ko. Biso mo tozolela toza mukie. Mais soki lelo église tu lobo ke semble l'église mo boso mo pakala. Pona nini kuna ba kopesa biloko, pona nini kuna ba kopesa bilamba, pona nini kuna ba kopesa yo ndako. Bongo tango yo kei. Angelu oyo tiki awa. Atelemi na mawa. Ange gardien na biso sala na biso partout. Ici quand nyonso biso kendaka ange gardien na biso azali. C'est pour cela que la biso mondi ma ko ko sokola bolumbu te. Mondi ma ko sokola bolumbu te. Mondi mi alala ka bolumbu te quel que soit le cas. Pour la bolumbu yo sokola bolumbu la douche, diable la kokota, asali le komoto mona ka batebele ka wa kene ko sokola la douche akufi. Wa kene ko sala boye akufi.
yango esekaka te age gardien na biso azala mosika soki yo tosokola bolumbu age gardien na yo alandaka yo partout ntango yo oza bolumbu age gardien na yo akosala garde na yo te mpo bandako yo kosona te elongi mopanzi atie yo boye moya surveille yo eza te yango fo miprotegaka partout oyo ozali ntango yo olali bolumbu age gardien na yo akopusana pembeni te diable akozala na facilité ya kozwa yo. Biso bakimbangisa tozosala biloko oyo ntango mosusu tozomiyeba te ngai nazo comprendre te tala mama mwasi mokimbangu aza nzambe tozalaka sire na eloko oyo biso tozosala tozalaka sire na oyo biso toza na ye etake nzambe na biso alembaka biso na eloko moko te lelo soki apesi yo te lobi akopesa yo toza ebelezi so okendaka wenzi ntango so baa na vanda yoka mama mokonzi mama oteki mama ateki na ngai te akomi tukisa te mama lobo oteka ndoka ngai mpe nateki te mais kokasi te so nalobi nateki te nzambe atiki ngai nasonga maboko na makolo ata ngeel oyo apamba apesi ngango te te ata ye moki onga na kofutela tike to na kosombela lipa na ndako akopesa ngai yango nzambe na biso aza bongo aza na bana ebele soki ata likoto wana mpe kuna azolela apesi ete lelo soki apesi yo lobi kaka yo biso ayo te akopesaka biso tozalaka kondima na nzambe na biso totika kotrahir mpasi mokimbango okiangani mpona nini bakimbangisa toza boye mpona nini tozala baexemplaire